Bande konanga nyonso ya Congo, ba papa, ba maman, ba leki, ba na ba koko, nga inde konabino, artiste na bino ya RTC, si la bisal. Bande konanga zikomo awar ya mouana iye. To bandaki déjà na vote, to continue toujours ko voter, ko voter, ko voter massivement. Poto tombo la drapeau na biso ya RDC. RDC zala toujours le drapeau ou ekoto mama partout. Ezala na A, ezala na na balé, ezala na mama mounyonso. En tout cas na sengi, baleki, ba yaya, ba papa, ba mama, pour continuer ko voter nga massivement ou ezali bitumba ya biso bana ya Congo. Coucou les abakouk, n'ayez que bino boza déjà wana, ezali kambu ya biso bakbakouk kakate, ezali kambu ya RDC Mubimba, bon drapeau na biso ya Congo et tombwama. Totika na quelques jours, to bakisali sou ba vote, to voter, to voter, to voter, to voter massivement.